Matondo mingi na bino bandeko balandi, émission baindo to telema. Émission oyekela makana tina ete ya kolakisa moto moindo, esika auti, esika akomi, na esika aliko kende. Pamba te moto moindo na kati na mokili kaka soko moni yeboye, mbala moko motoza na bususele kukomponda ke moto moindo ami yebi pe kututi. Ndeti na tina yengori tokeleke émission oyu, na tina ko... Ko valoriser culture africaine, ko valoriser nyonso wa kiboyindo, o lele koma kibo satana, na miso ya ye moko kimoyindo. Nde lelo na kati ya Afrique, tope na kati ya Congo, mupepe moko yaga na ba ane 60, ebele ya ba peye Afrique, tu aksedaka na independence. Ti lelo ba misusu baza na ba 58 ans, ba misusu baza na ba 57 ans, ba misusu baza na ba 45 ans, ba misusu baza na ba 50 ans, oyo ba se levra ka ba anniversaire na ba independence. Ne le loi Afrique est comment libre. L'obito yobi eleki to yobi ke ba mindele ba nyokola ka biso colonisation ya makasi. Kolala 18 ans makambo nyoso zaki mabe na kati ya mboka na biso na Congo to ben Afrique mais na bande ko zaki liboso na biso ba bunda ki makasi na tina dito so bonsomi peto so ki bonsomi le loto so munda bonsomi. Kasi ko kamwa bande ko moko baza na kati ya religion africaine. Religion za na bokama mi mfumu kusu ke mzala pana na ngola ne vopesi bongombo de sika bazali. Tongo mi di pourquoi défiler na media. Kwa kwa wibi sabiso ba indo kwa tali sabiso ke biso ba indo tina lelo tozo independansite. Nde na tina yako solo makambo tali tozo independansite na ndenge nini bako kolimbo lela biso. Nde toyambi mwako ya ba disiple ya mfumukusu kia mzalapana na ngola. Na kombo ya ngunza dikini. Bango ne toko solo wana bango na mkolo mwalelo maetali independansi. Vre ufo biso ba indo tozo independansite. Ngunza dikini mbote na biso ngunza. Mbote mingi mbuta journaliste tatatambi na pona nini tebi no bandeko balandi. Esika bozwami mbote mingi. Ngunza dikini esengo pesa ngunza kozonga la biso na plateau na biso ya RTVS 1 na mokolo mwalelo na tina kosala emission ebele ya bandeko bazola na bino. Kasi ngunza dikini to nitoye ba pona nini bino bangunza emoneli na bino na biso bayindo to pe ba congolais lelo esala ka bokisini. Bayindo nyoso to ba congolais nyoso debi ke to so deja bali pendant. Uta 60 exemple ya mboka na biso ba Congo Brazza pe deja bazo bangola. Mais bino bangunza boya tongo midi pour autant c'est toujours indépendance nan ndenge nini ngunza biso debi ke mundele to sakana to songisa ye ne to tokoma libre to sala nyo so to lingi me bino ndenge ni bozo ba biso ba yindo to so indépendance te ngunza dikini malobe pa ina bino ah matono mingi mupanzi sango tata tambi elongona bande ko balandi na kolikete tant to zolo bela indépendance ngelo bakaka bonsomi bonsomi yangonde esenga kake batu bazana bonsomi ba misale la biye biso bazana byango posa lolenge bakoko na biso bazalaka ya mbumundele aya bazalaka na bonsomi bazalaka kokamba kuwela na ezalaka te na bokonzi tope ba parti politique ya ya bokese ne ezalaka te bo ba mususu na majorite ba mususu tous na opposant ezalaka te pamba te bonsomi ezalaka bomoko ezalaka bango nyonso bazaki na boyokani. Kasi uta toyambaki lo poso pembe nde amemeli biso mae oyo ya ye kasi nzoka nde kolandela penza nde tokozali kosembola ke toza independante pambate soki totali malamu na 1482 tango de kokawa yaki ayo kuta biso tozaki na bonsomi wana tozaki na rwanzi nganku alo na tango wana bavandi bazongi na mboka na bango bakwepesa rapport epa roi ya Portugal. Nde kozonga na bango na 1485 nde bakumbeli biso ba missionnaire donc ba premier missionnaire ba yaki donc ba oyo ba yeko sala bongo église catholique bango wana nde ba missionnaire ba yaki bazali ba homme en mission souci na bango ezalaki nini ba ya bazwa mayo ya biso donc bomengo ya biso eko maya bango nde tina wana po bakoka koresir biso esengelaki toleka na nzela ya ba baptême nde bongo na 3000 jeunes hommes bazwaki nde bakendaki ba koti bango moral oya bango ba baloli donc bible na forme na bango eke bayindo ba memaki 3000 hommes jeune hommes wana ba eko ndima ideology wana ya bible wana oto zotanga lelo oli lo ya nzambe nde a partir wana nde tango bazongi lokola mwana ya rwanzi nganku na kombo avemba nzinga zalaki na kata 3000 jeune hommes wana nde abimi premier évangéliste oyo a côté ya tata na ye wazaki roi n'époque wana nzinga nku nde ye wana kwa yako ndima kozwa baptême na 1491 les 3 mai alors tango roi akomi baptisé akomi chrétien mais soki azalaki kolkamba na ndenge ya busatana
Soki mindele tope ba missionnaire wana ba sango wana ba yaki kotalisa biso bonzambe na kolike ete bakoki ko poisonner wate po soki rua ba yebisi ete bomengo yo esengele komela pa ya pape rua tango akoboya mindele wana ba sango wana bako poisonner sikoyo rua po bavandisa sikoyo mwana na ye oyo bango deja basi ba manipuler ba koti deja idéologie na bango po azala rua po bazwa ndenge nini ya kokabola Afrique. Nde sima na yango tango ba poisonner roi na kati wana soki baza basaleli ya nzambe musaleli ya nzambe azali musaleli oyo amemaka bonsomi tope bolingo kati na bato me abandi ko poisonner baindo nde pasi ebandi bomoni pasi ndenge kotelaki wuta na 1491 kine lelo pasi lelo yo tata tozolobela ke non le 30 juin soto lobeli nanu mpona biso ya Congo awawa. Avant to koma le 30 juin nini elekaka bayindo ba betami na ba forme moko donc Congo oyo ezalaki nano mboka oyo ezo dépendre donc mboka ko totolo bake Congo mobimba eza ya Belgique donc biso to vandika ka boye mais to dépendre na Belgique alors ma kambo nyoso tu ba konzi nyoso oyo ba kozala awa esengeli bazwa benjonction uta na Belgique wana eza bonsomite pamba te tangu bango bandimi. Les 30 juin, tous ont pendant. Les 30 juin, tant au lobby, balobi que tous ont bon somme. Mais après 11 jours après, bah créer ces sessions katangé. Donc, basu chombe, batindi ekuna na katanga po a kabola Congo. Alors Congo est comme divisé. Nakatia ko kabonana, bah indo mingi bakufaka likolo ya ces sessions wana. Ne pas si wana pesa kimbuta lumumba aloko la boyaki alinge tetos à la indépendance totale. Donc nyoso Tomizonge la ndenge biso ba indo tozalelaki ne mindele ba monike ezali mabe sengeli ba assassiner Mbuta Lumumba. Alors ba eko boma Mbuta Lumumba po ete ba lingite ba iso ba indo tope biso ba kongole toza na bonsomi. Wana kaka mindele complicité na basango. Alors lelo yo simaliwa ya Mbuta Lumumba tango Mobutu akoti na bokonzi. Benjonction nyoso Mobutu azako salela ezako uta kaka epana bango mindele. Alors nakati wana na tangu tokomi na epoka ya Zaire na pasi wana tokotaki na Zaire me tangu Mobutu ayako zwa bwanya amonike te isengeli tozongela bonkoko to pe identite ya biso baindo yango alobaki ke retour à l'authenticité mindele ba monika ka mabe ba bundisi yango Mobutu aboyi kolia communion mindele ba koteli yango makita na bango ba monike Mobutu azandoki ba bebisi politiki na ye ba yeko kreele opposition nde kobima ya Tshisekedi wana opposition bandi kobundisa Mobutu ti ba journée morte salema ba ville morte salema nyoso ba ebota eloko te na kati ya mboka na biso Congo ya avancé ti jusqu'à ce que na conférence nationale souveraine esali ete ba bundisi yango lisusu eke église catholique atindi ba chrétien ba sala marche mais ba chrétien ba kufaka susi na moyo ya Église catholique bandimi babima na balabala bafinga Mobutu akende mais ceux qui bango baza baseleli ya nzambe mais esengeli musaleli ya nzambe asangisaka na kolike ete ndeko journaliste pe bande ko balandi tozana mboka oyo ezali pays laïque tozali na batwe bamangombe ebele. Alors pona nini kaka catholique alinga kolata makambo engelo bake bangonde bazali ba pion o mindele basalelaka pona swati soki balingi koboma mokonza mboka bayetilizaka bango yango wana omonike basalaki manso po ete Mobutu aya kozongela kolia communion balobi ke no fo asala mariage tout cela po ete azongela communion nde Mobutu akoye kozonga susu chrétien aboyi retour à l'authenticité asali église ya monene na Guado. Nde natina wana apre ko zavwa ko lia communion mesuka Mobutu eza ndenge ni nakolika bino bande ko balandi bozolanda biso yango esali ete lelo yo opposition ezali kaka kokoba na ba forme nini tango ba monike Mobutu asi alembi ye wana Muze Kabila le père tango aye pouvoir au peuple mais tango Muze Kabila atie pouvoir au peuple mabongisi nyonso azalaki na yango pona kobongisa mboko yo biso to comprenaki yango tozalaki sima ya Muze mais mindele ba occidentaux balingaki ete babundisi ti jusqu'à ce que baye ko assassiner ye
Tala siko yo pasi toza nango. Ngunza lelo... tele mela nanu wana ngunza pambate bozu benza mwa ngonga ya ku expose mayo bozalaki nango na tina ko lakisa biso bayino ndenge nini tozo lipanda te. Nde bande ko balande miso bayindo to telema emiso zali en direct toza nango za likin a na plateau national RTFS 1. Boba na kokomela biso kobenga biso na ba numero oyo 090 14 74 495 topé na 082 319 22 25 ngunza dikini ngeta tango bozolo bela biso ba ndozo li panda te église catholique ez église oyoyo ba utilisaka po ba mindele po ko tsabiso na kati ya kibumbu ndele ko le kenda te elingolo ba kati lelo biso ba ino na tozwa li panda te nguza de kitoli to yemba po pesa ki exemple ya roi roi nzinga nkuru ba assassinat ka ye talisa ba ndeko pamba te emission na biso objectif eza ke objectif eza li ke to yeba mai oyeza ele kapo na ba ino na mai oyeza li na mai eko yapo na ba ino. Banani bazala la base le wa nzinga nku pe pona nini babomaka wa nzinga nku ba raison pende za yela ka nini ah matondo mengi soki tozongeli penza likambwana ya assassina ya wa nzinga nku bango mindele basango église catholique balobiete lolenge ro azako kambela mboka lokola za chrétien te azali moto ya satana esengeli azwa bongo baptême nde ba changer epi kutu kombo akomi na kombo ya zwa opprimé alors Tope Jean premier ndena bongo akomi chrétien siko bayebisi nini ke esengeli ruwa oye bayete na kati ya ndoina yo azana Portugal roi Portugal tope pape o azali bongo kokamba bongo religion christianisme esengeli kopesa ye nyoso bomengo ezali na kati ya mabele na bino banzete kende kuna ba or ba jamais kende kuna ndeko boya ya roi ndeko elukeli ngambo Pote rua mona kete bon mengo ya biso esengeli te ekende kuna to kabaka ka bongo bongo ba propriétaire nango musana ngo nini alors basango wana basango bazaka toujours na sima ya population nenge nini basango na tango na bazanga sima ya mindele bake no kosala coup d'état bongo pa ya ba missionnaire wana bazali ba ebauti na epana bango na Europe intérêt wana ti bazo senga yango pona bakende ko bongisa mboka tope mikili ya poto na lobi bien bazali ba homme en mission ba yaki na ideologie ete po ba monaki ete Afrique ezali na bomengo ebele donc bomengo yango esengeli biso to bénéficier na yango donc bango ba bénéficier na yango nde bayeli roi plan ke ba baptiser nano po ba étouffer côté spiritualité po ba zwa moyen ko exploiter ye ba bomengo nyoso tu e banda ko kende e pa na bango kuna na Rome tope na Europe. Alors esali nini roi boy nde roi lokola boy ba moni ete esengeli ba eliminer ye po batia oyo bango ba ko utiliser nde batie poison po te roi wana kufa tango basango ba poisoner roi nde basango wana ba eko vandisa sikoyo mwana ya roi na komba vemba nzinga azwa bokonzi wana na 1491 alors roi nzinga vemba nzinga azwi bokonzi lokola ba utiliser ye balobiete batu nyoso bazala baptize alors nde roi wana vemba nzinga andimete na mama na ye ayebisi ndima kozwa baptême alors lokola mama aboyaki nde atindi ete mama azwa baptême soko aboyi nde batimoli libulu bakundi mama mama vivante donc na présence ya basango basali ya nzambe basali ya nzambe kutu wana muke wana mukende ko journaliste ko basango basali ya nzambe banzima bino bino pona nini pweke bako kabongo ko koti sa christianisme puisque bénéfice na bango ezali a partir de ce que christianisme vendi nde bako dominer population tope monde alors ba utiliser roi na forme wana roi komiti na niveau ya kokunda mama na emobimba na présence ya basango na esika ke ba pekisa ke te tika nzamba lingi boyete tozali kotali sa bino bosembo histoire po bandeko baindo bakongole po bayebite yango wana biso bangunza totelemi na tina kotali sa mayemaleka mayemaleka ezali maye oyo ekolamusa biso po toyeba mundele po akomisa biso lelo bisake nelo tokoma kolia masuka dendon tokoma kolata ba
kaleso ya yeo ya bosoto tweba abandaka ndenge nini mesunga lelo population bata bosobo yango lelo matondo benga lelo bisuka de mesunga ka population soki ya matondo mingi mais bisoto ko bika ndenge nini ngozali ndeko journaliste kozala na bonsomi tango bakoko na biso bazalaka bisuka dendo toza kolia ngote na ebite soki bino awa na Congo soki tokoki kozwa soso oyo ya biso ya Congo tolambi tolie tokatika ka parti ya kisuka ngo toambale ango totini na poto na ebite soki mindele bakondima ngo alo na koliki ete batu bakolia bisuka ya dendo bazali kaka babola oyo bazali na kati ya soumission ya batu oyo bazo kolonize bango lelo ti tozolia ba makoso donc mikuwa ya ngulu bango balie misuni ya ngulu ezali po ete pasi na nzala ezali alo yango wana ezosala ke bakonde soki pasi na nzala ezali ngunza bato tokata bino maloba te bandeko po bandeko reagir toyamba bapel na bino numero ya bapel ezali 090 14 74 495 tope na 082 319 22 25 soki bobengi toyamba bino tokokomela bino tokoyanola mituna na bino nyonso ngunza likini azali awa ngunza tomoni pena telefone nikita kita toyamba pela ndeko oyoyo alo ndeko akatani ngunza maloba epai na bino ngunza ntango ozoloba donc mpona bino bonsomi ezaka mpona biloko olia so ozolia babisuka dendo na banini yango wana eza bonsomi te nakolikia ndeko journaliste soki ata na kati ya ndako soki mwasi aza na alie te alambi te bana bakozala na nzala nde bana bakobima libanda bakomi bamiyibi bakomi kolokota bamapa na nzela nde bonsomi ya liboso esengaka nano libumu ezala na kimia alo biso bayindo tozalaki na kimia kasi nakoyebisa bino bandeko balandi mbeba oyo musa basaleli ya nzambe maye basala na mboka na biso to mpe na biso bayindo nakoliki ata uti kotalisa likambo ya poizo oyo bapoizonerwa alo na 1665 epai ya yavitankanga eloko mpe elekaka kaka na bata ya mbwila yavitankanga alobi ete no likambo oyo esengeli to telemela yango pamba te mindele bazo exploite ba or ba diama ba cuivre bazokee nango sanke batuna biso bakolo mabele senge tobenga na bango po ete mabele ya bayindo ezonga na maboko ya bayindo mindele bazali kokoka koboma rwanzinga nkuvu te kasi katolike basango basali reunion bavandi balobi ete totelemela roi oyo to mpe nani totelemela nani roi oyo vitankanga po ete toboma ye pamba te azoboya bomengo oyo eza na biso eza mpa bayindo to exploite yango nde basali makita babengi moko ya moyindo lisusu ya kimulaza nde bayebisi ye balobi ete soki yo obomi roi otie ye mopanga nde biso toyebi ete yo oke lola ozwi bapoint makasi epai ya nzambe bapesi ye communion alors moyindo wana na buzo oreka asosola ke ya vitankanga azobundela bolamu ya bayindo ye epai ye atubi ya vitankanga mbeli ya vitankanga akwei akufi alors basango lokola bayoki ke vitankanga akwei akufi bayembango na mashete bakati ya vitankanga basango s'il vous plaît bakati ya vitankanga kingo bazwi mutu na ye bake na yango ti na eglize na bango katoliki kuna na mbanza Congo oyo eglize wana tokoma kobenga nkulu mbimbi histoire wana bayindo mpo na ta mosusu bamosusu bayebi me ta mosusu bayebi te babenga yango nkulu mbimbi mpo na nini mpo ete eza kolakisa eglize katolike bamemela biso bokoko ya mabe pamba te bakati mutu ya mutu bake nango na eglize likolo ya chair kuna sango azote azopesa bato communion alobi na bango botala mwa mpata ya nzambe kolongola masumu mamokili nde bongo bango bazolia communion me mutu ya mutu likolo ya chair nayebi te eglize nini wanaosala makambo mino olobaka babiloko oyo boye bozaka mpena na bapreve oyo mpo ezokamwisa bato basango basali ya nzambe boya na bible awa na kati ya afrike oyo bateya biso kekala mingi te tokokende lola tokokovanda pa ya kolo yesu na lola oyo vie ekozala na bopete nyonso me ntango bino bozoloba ke basango bazala na base ya liwa ya roi nzinga nkuvu
basango bazala na base ya loi ya vitakanga ya vitakanga pe plus grave bolo bakata ekingo bakenda basalela yango mais na cher penda bate yango ezaka kimute mabeze ne boyina na bino église catholique yango boko ko basango lelo bazala sima ya population bazobunda population penda alo mona pasi mais ndeko toke malamu toke neto zonga ata même sikoyo soyo toke totali malamu soki église catholique bazala basaleli ya nzambe totala nanu penda na kati église catholique bandimi na bango mais bazo souffrir puisque atabilanga oyo bango église catholique basala pona bolamo ya église ya bandimi zate hôpital basala hôpital mais école na bango école ya catholique est plus cher ko landela kutu na école ya privé na koyebisa bino na ba uniforme ya bana classe ezo salema na église catholique mais natina kosunga ba boss te ngosa dit cela ndeko journaliste Nathalie Sayo simple tailleur azo sala ba uniforme Azana droit ya 150 francs na pantalon. Donc soka poazwa 1500 fois ça la 10 pantalons. Poazwa complet, poazwa na complet mobi ma chemise na pantalon, alozwa 300 francs. Alors poazwa 3000 francs fois ça la 10 complet. Alors azo souffrir trop na musala. Metango kobela soki pota di bumuto malade kozwaye, a okene na hôpital ba masere, il faut somba fiche. Ce qui est bon, c'est que vous avez traité. Tala passi, Angeta. Tala passi, Bandi. Allô? Bonjour. Ah, bonsoir, Ndeko. Comment on a bien dit ça? Bonjour, Glenn. Je suis en direct. Et monsieur, je suis en direct dans RTVS 1. Je suis en direct. Mutuna nangai zinazana mutuna te nazina ubake bato wana bazolu basukiki bazuli ya mbongo wa kuverna wabiso za probleme ya independence ya independence za te pomu ndela za susu te zande wakonjo wazawa ya mabende ipatulu wakoto sala netu denga basala kina Zimbabwe sili mamba independence eske mundele za lakasuki mungunzo yoki bande ndeko gila ya bengi alobike mundele deja kena na ewe za distraksyo vino bangunza baliko sala bande kwa balande misyo ba ino totele manimero ya bapel tope ba testwe zali 090 14 74 495 topé na 082 319 22 25 sobo bengi nguza dikin aza et monsieur en direct a konona mituna nguza dikin ndeko bani bandeko bo bana kokomela biso ba testo kala mingi tezo manotanga ba testo nyoso ba testo na ba pel tozo ya manguza de kina za ko ndo ndeko gila bike mundele deja kenda botika ko distraire sur ba histoire ya ba église catholique tant bozolo ba ke muta beli aki kuna ba fiche cher eza dama kamba kala electeur salama president Kabila ko kende mokonzi muso ko tesika makambo ke bonga ma peuple za de ya ko lamuka bino ko lingi sosuni ndeko ki azali informé a ebi alanda ka ba information mokonzi mboka azali ko déclarer aboyi injonction. Pour nous, dans la conjonction, Azali le seul président Batiela qui est 1 plus 4. Dans la 1 plus 4, Azali impose ça, Azali qui a eu mon conjambokate, mais Azali qui est en position, il y a Boxidan. Alors, tant qu'on dit, Mikaka, Poutikandima, Ndebongo a travaillé dans la bango, Yango a même mis les loyaux, Token en abélection, pour être, et comme à l'école, Ali Kelemba, ou aller qui après 5 ans, topé après 5 ans, une mais ça le lien malam. Ne, moussous a quitté après 5 ans, qui est moussous a quitté. Mais, Nagotali Sabino, Makanisi, Mokonjamboka, Ezali Penza, Nasansike, Abongi Samboka. Yangwana, Azali Koboya, Benjonction. Kasiba Konzi, ya Mikili, ya Potokuna, Esika Bazali. Bazali d'accord te na mai oyo mokonzamboka azali kolinga me yangwana bazo me so to tuni malamu pe bandeko balandi esika bino bozwami totala malamu bakambi nyonso oyo bazali kokamba pene paka ka ya mokonzamboka so totali malamu bambongo na bango ebomba makawapi nakoliki ete bamboka kobanda kutu atapo na bango te banda na epoke ya mobutu tikino lelo bakonzi mingi bamboko na bambongo na bango ezala kuna kaka na mikila poto mobutu mbongo na ye ezala kaka kuna donc ezali na kati ya char de l'impérialisme basala mibeko ete Afrika ezala na kimia te eba mbongo na bango esengeli bomba maana poto enyoso bakosala esengeli basibiri mibeko oyo bango bako impose c'est-à-dire ben position wana yango ezosala ete mokonja mboka mwayazwa chance tope azwa bokasi ya ko impose posa na ye bomengo na ye awa ezwa pona bana mboka ezalete pamba te
biso tozo zwa tango mosusu 20% to 30% mais 70% ezo kende etene na bango. Alors ekozala pasi pona ba fonctionnaire atika. Mais même mosusu akokota ko sibir même so France. Ya mwana biso bango. Ya mekana niko kende nanu oya ko ya msusu mbongo niko. Ndeko ndeko mo pandi sango ko kende mokonja mboka twati kotika ebonga. Les problèmes des amas comme Italie tata mokeli. Kasi oh les alliés. Les peuples congolais te mettent l'insambe. Italie tata mokeli balobi bango mo balobi que tout pouvoir vient de Dieu. Alors ceux qui tout pouvoir vient de Dieu. Bon Église catholique le col aille à salle la kanzambe puis ça coûte na kanadi ewana. Pona nini te asolo la asala ba prière asola nanzambe wana que nzambe pona nini otiki président oyo azoko nyoko la bato alors bo mayena mais ye alotinda peuple nanzela akende kotambola po peuple akufa. Peuple tango azo kende ko finga président azo bamba ba police mabanga ba police ba kolingate ba ko agir alors peuple wana tango bazozoka bazokufa est-ce que bio ke église catholique tope bino basale ya nzambe na esika wana bosali malamu bamba te biso bangunza to ebiete musaleli ya tata mokeli az alinga ka batu aina ka batu te asangisa ka batu akotsa ka kaka kimia alors bango ponso ki bazana bo posa biso baindo to bonga pona nini kotinda peuple na pona nini to bonga nguza dikini bande ko bana ko réagir numéro ya appel to pe ba testo ezali 090 14 74 495 090 14 74 495 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 090 14 74 495 nguza ba testo komeli biso epenza ebele to bana ko tanga ngona tina ya kutuna bino. Bonsoir Ndeko Tambi, ngai maman Marceline, depuis commune limité, na lingina ibisa ngunza, atika makambo wana, ba, ah, bandeko pamba te, to bandi, kotanga bate, so, so, bo, ko, patiente, mwa muke, to tanga bate, sto, poto songa su na, ma Italie appel. Ay, ngunza atika biloba loba, ba, sa ba kabiliste, to yebi bango, yango ba komi, ko yako kosa biso ba profesi, wana maman Marceline, na commune limité. Testo mususu. Bonsoir Ndeko Tambi. Ngai papa Chimanga Edi. Depuis commune Yangalema. Félicitations à Ngunza Dikin. Oyo nyoso loba. Impérialiste et utilisera plus mingi. Église catholique. Pour ne rokokisa posa na bango. Ah, papa Chimanga Edi na ngalema a félicité bino na na kolandela mayebozali ko lobangunza ba epe ba koma pe kolanda bino pe na makamlo no bazali ya toko bakana na bande ko bo banda ko réagir numéro ba appel na ba testo ezali 090 14 74 495 090 14 74 495 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 soko bengi nguza diki na zana plateau monsieur en direct kwa nola peto kotanga testo na bino totanga so testo oyoyo. Bonsoir emission baindo to telema ngai ndeko espoir depuis yolo medical na sengi na papa ngunza alimbola nanu bien lisolo ya ba roi oyo basango ba participant na baliwana bango pe soki liste za mulayi ako ba pe kotalisa pamba te mingi eleka na Afrique awawa toyebi yango te po totangi classe mingi ya école catholique yango ba masolo mingi ya Afrique oyo bango basala mabe batangisa biso te nde kwa sengi ke soki liste kozala mulayi ya bato oyo katolika assassin oyo basango bazala la base ndenge botanga example ya Rwanda Zingankou ya Rwanda Vitankanga meme ya kipavita banani batumbaka ye jeune fille kipavita ko ya kipavita na age ya 22 ans batumbie na moto basango na mwana na mukongo donc liso to yoka mama kipavita batumbie za basango mama za ebele pona poka kangonga me bandeko bazala na kimia bako kolanda biso malamu. Bomoni sango azali kokosa boboto boza na bino eme na kolikete mama wana kipavita na aja 22 ans oh. Na 1704 na 1704 po tozo tali sabino na ba date na ngobo yebaka do bandeko wala na biso ba mupe na yebi makoso le 2 juillet 1700 donc 1704 le temps de commune le 2 juillet 1706
ne plasi bayaki kozwa yaki mpavita pona kotumba ye na moto. Oh. Bomoni. Alors, yaki mpavita alobelaki bango nini? Alobi boye. Bino basango boza batalukuta, bozo kosa ke biso to tokende lola te pamba te biloko mukili nyoso apesa ke bizamba apesa ke biso ezana tina pona bomo ina biso. Alors nyoso bozo sakola awa ezama kamba lukuta. Bango na isika ke baloba ke nzambe lokola ayo yebite ozano mutu amasumu tika kaka nzamba limbisa yo me bakangie babandiko beta ye fimbu ti jiska seke batumbi azalina mwana ina ne demi batumbi na mwana bayokele mawate batumbi na mwana bandeko nangai basango basala makambu oyo ya makasi ya mabe. Nazo yebi sabino na tema ina mondongote. So bokjitife zaki nini? Moko bakati kingo, moko batumbi, moko batela poison. Eglise katolike. Makanisi na mongo zaki penzani. Eglise katolike ezali eglise yaba indote. Eglise eza katolike romen, katolike oks. Tina nenge boti wana, yangwane boti ba eglise ebele. Nyoso wana eza la protestant. Nyoso wana uti na eglise katolike kobota na. Kolande la kaka pona kolali saba indo pongi. Na sens que tango to telemaki mobutu atelemike retour l'authenticité aboyibike kwa Yesu ya Yesu awa katolika chanze forme asali ba Maria bikeko ya mwindu ate yango na kati ya ba paroisse nyoso wana kaka po abundisa likanisi ya mobutu. Alors tiki to tozolo baboye bandeko na ngai tozali contre l'église catholique te mais tozota ça ma église catholique azo sala ezali esaleli ya bonzambe. Donc tozo senga bele tu sala manamboka awa nyoso azana église catholique azana intérêt na kati wana pe na soki rebellion ekoti na kati ya mboka boye bake église catholique azalaka na kati soki mokonza mboka basasineye église catholique apa te ngunza dikini pamba te bande ko balandi bozo landa biso emiso bainde to tele numéro ya bapel ezali 09 094 74 495 topé na 082 319 22 25 bok bande ko komela biso ko benga biso ngunza dikini ko ngunza biso tozo lobela mingi makambo bonsomi mais tango bozo loba nyoso bande ko wana to boite bakufa malgré bolobi ke basango basala sala nini wana mais lelo ne tozo solola awawa bande ko na biso na bakufa bakenda biso lo to tsikali mundele pa zane musika. Mais l'église catholique, au bout de la liste, l'église catholique, il y a époque coloniale. Il y a les autres qui ont dit qu'on a besoin de risquer même ma vie dans Bango, on a dit qu'on aura ma vie, on a dit qu'on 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 a dit tangu balobi ke mokonza mboka esengela ki mati kamboka demisione tusala te akimate na posa na bango ayano a demisione atika bokonzi na koliki ya bango bakima ka bango moko ba sango wana bake Vatican tangu bake Vatican bake zwa injonction mususu nde tangu baye nde salike na moma wana pona bango balinga ki mobulu esale manambo te balinga ki mero bafanza ke position na pouvoir na lobi moko akowanga na teke basango na tango wana bakenda ki Vatican moko akowanga na ngote ke bakenda ki lokoluka kimia na communauté kimia ekende na Vatican ndenge nini eske biso mokonzi na biso eza pape te na mokonzi na biso eza pape te mais pape bandimi na ebele baza na kati awawa baza na obligation kolandela makambo ya Congo bandimi ya pape eglise katoliki lelo aza na population ebele na kati bandimi ya pape baza ba congolais te bandimi ya pape baza ba indo te bandimi ya pape baza mindele bana Israel bongo tozo na baza banani biso toza ba indo alors eglise katoliki elingelo bake baye bakota na kati ya musala bakoma be esclave ya pape donc bango wana nde bazali ba mindele ndombe tozo lande mais soki sango ya normal o aza moyinda sosoliete ya solo ngai papa leki nanga azalaki sango azaki sango ayebisanga makambo mwa ebele ba realite mwa ebele pe aboya kisango nde na bongo ba poisona ye alors ba secret ezali na koliki ete basango bakokakola ngai te bayebi makambo malamu basango oyo balingi bonsomi bakolinga te kokotsa desordre pamba te mokonza mboka azali ndeko moyindo esengeli tovanda ensemble tokoka kosolola mpona komema mboka na kimia me teke nobo impose
catholique a kende koyebisa mokonzi mboka et que aloba annoncer que bazolobelango la qualité église la qualité ba congolais po yambo bazala no basango bazaba congolais ba ndeko balandi bazolanda mbono voyage na numéro oyo 0994 74 95 Maïwana, nakati a parlé ma. Soki ba vandi si mi beko ba lobi ke nomo konjambo ka tesingeria salabo. Mezapo na bango ba sangote. Bagende ko impose bango nde banane. En tant que pays laïque. Non. Makambuana, peuple congolais, singeli pe afongola misu. Église catholique. Peuple congolais na sima ba sango. Soki le lobi no bango zo lobi ke bo sa population. Na ba sango lobi sa population na balabala. Zo mwete ke ba sango na masse ya ebe. Ba sala kaka boye. Ba sango bango moko, hein. Na bamvuela na bango wana soki penza pona makambo to vanda na bango ensemble to tikana no bandimi to vanda na bango ensemble to solana le kamba bonzambe ya to tala nanu banani bazana raison et puis mboko eza mboka bilaka mfumukimbango fo baye ba c'est comme ni sikosika to komele lunguza c'est que le peuple congolais zo lingate bino bozo ba ke makambo ya bilaka e ba prophétie to continuer na soka na makambo zo zo ba ma indépendance et loko le lo ba te belé bazo linga ba lobi ke bino banguza ba komisi ngokop bozana posa mbongo pona ko flatter mokonza mboka bozoko no kosa ka mokonza mboka ke oza president bilaka tala ko to prophétie ak balobela fumukimbanga lobela est-ce que fumukimbanga za mosali ya nzambe akoko sene biso prophétie lelo e ka nyimboka mobima po lelo na kati ya mboka eloko moko tozo marcher bande ko balandi bozo nguza dikina zali moko ya bangunza na kati ya religion africaine disciple mfumukusu numéro ba pel na ba teso miso za en direct so bo bengi to tanga ba teso na mbe to bo kota na biso na pel na 0914 74 495 to pe na 082 319 2225 ngunza diki ni bo kota to ya ba pel en deco yo. Allô bonsoir. Ah bonsoir papa, comment on a bengi biso ap Robert, na bengi na seli. Ah, papa Robert, mutuno ne pe nguza dikini. Non, na lobi, peut-être va kuti koza na reza. Nda wa zulo ba ngusiki ngunza, ba koza na reza parce que ya na bibe ba lobi ke soki pasi ye makasi seke mwana nzamba lingia ya. Mendenge ni bazo ba ke kabila mutu aye na pasi. Kwa nguso bango ba koza na reza, so tola nda wango ya ba kuba nanu. Je suis un peu plus de temps. Et ça parmi bilaka kolo yeso sala soki bo moni pas c'est l'équipe makasi c'est que ya linga ya ba ndeko église catholique bandi mana moni c'est que a felis a zana ngambu ya makanisi na bino ngunza dikini ndeko journaliste sengeli to ba ete Afrique est le berceau de l'humanité et l'Afrique est forme comme un revolver les gâchettes se trouvent au Congo ndenge ba lobi ete soki Congo est bongi elingo lo ba Afrique est bongi soki totali malamu batu bazoni mfumukimbangu mais mfumukimbangu azali motinda mi atata mokeli aye pona ko libérer race noire po Afrique ezana pasi nde lokola ye abotami na kati ya mboka na biso Congo nde biso nano base ya kotia honneur ya mfumukimbangu nde mfumukimbangu atikaka prophétie atalisaka mayi makoleka na kati ya Congo biso tozali nano penza tozali pour Kabila te tozali penda ba fan club te ya président Kabila tolia kambongo na yete kasi biso toza basaleli ya tata mokele toza bangunza tolingi makila etangate alo tozolandela prophétie ya mfumukimbangu akoki kokosa te na kati ya prophétie pamba te manso alobelaki ezo yango ezo kosalema kolandela kaka bilaka ndenga tikaki alor basango bazolinga nde bambruye me bakoresir te pamba te mabele oyo ezali ya bakoko na biso. Bakoko na biso batangisa makile ebele. Baboma biso ebele. Na kolike en époque eta colonial meme ebembe so ekufi bazako shikote yango soki efutaki bampaku te. Alors na époque wana église catholique yango wana nde première église yaki kwansene biso bible bolingo me na kolike ete bazako beta bibembe fimbo. Me na oyebi te
nazoko koloba wana bosembo nyoso baninga balandi bozolanda te pende ko journaliste poso so malamu ete Église catholique ezali pona koluka bolamu ya mboka oyo te pamba te soki ba batumbi mutu baboyi ko pardonner po balobi ke aimez-vous les uns les autres et puis tant basambelaka notre père qui est au ciel ne balobaka ke pardonne nous nos souffrances comme nous pardonnons aussi. Donc to limbi sabaninga masumu na bango lokola biso pe to bolimbi. Donc to limbi saka. Donc tant bozo sanga bolimbi si na baninga pe bino bolimbi saka. Pona nini bolimbi saki ya kimpa vita te? Pona nini bokati ya vitankanga kingo? Pona nini boteli erwa na biso zinga kuvu poison. Alors, nakoliki akire jamais arrive ne pa lobaki yango malamu. Si bolongwe na kati ya mfumu kimbangu bino baindo situ bino bakongole boye bake Afrika ekobima na pasite wana malobaki reja Marie Vanep na Bruxelles tangu alobaki maiwana epa ya mwana ya mfumu kimbangu donc diangenda aibi sieke bino bozo ya koteya biso christianisme tandis que christianisme biso batutu yeli bino yango donc mais bino mais oza longu nzambe te muta pesa baye nzambe te nzambe komo ya Yesu baindo nzambe te muta lakisa bango za nzambe non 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 d'ailleurs bible wana eza évangile selon nzambe te évangile selon Jean selon Matthieu selon Luc wapi évangile selon nzambe eza te eza te ndeko journaliste alors ezali composition ya bango mindele basala ki ete basali maewana po ba faiblir l'homme noir nakati ya bae bakoti mingi nakati ya église ke katolito pe na christianisme bomengo nini bazana ngo puisque ba créer ka eloko te soki bazala ozomona lelo bazotambola na ba jeep ye ba bakotaki na ba franc-maçonnerie na ba rose croix nyoso wana na ba pentacle na bango alors bandimi simple jamais okomona bakoma bakozaka ba bola kaka toujours ndenga tozali eloko moko eko eza wana ya malonga tozo lipandate deja 57 ans yango wana ya pasi na pasi donc avant l'indépendance et après l'indépendance donc eloko moko ya malonga mayele ngunza dikin to celebrate l'indépendance vini botala ngo le 30 juin et belé ba professeur ba université to sana bango ba sepe ba celebrate pe date wana pe batangi sala pe ba festival to l'indépendance nini ndo bangunza. Bon, il y a les mots, les moussous, mais ça se fait de mandat. Les journalistes, na esika wana na seki mwa muke. Ceux qui députés, azo kende ko luka candidat, azo luka ba voix, a kende pa ba peuple, akosi bango na polo, asombeli bango ba sikre. Tango akoko ma député, eloko aliboso ko luka tonga ndaku, asomba jeep, abanda ko tambo. Est-ce que jeep, tope ko tonga ndaku, yango eza solution ya ba congolais? Non. Enge lo bake, bazali wana pona koluka bolamu ya mabumu na bango. Église catholique ti azo sala wana ezali bolamu ya occident. Donc eza bolamu ya peuple te. Alors yango na biso bangunza tozoko telema pona koyebisa ba makila ba inde sopani makasi. To vande sika moko to bela nzambe to ebake bakoko bakoyanola. Soki bango basalela ka nzambe ya solo. Po biso tozali awa nde tozabiso bangunza. Soki to lobi kaka to sengi pa tata mokeli to kozwa yano na kolikia ngo bozo senga ya president Kabila vana nona kibokonzi me ye azo merite prophétie en fumukimbangu azo merite prophétie en fumukimbangu ma ya kosala kati na ye nanu esilite donc ata ba ko kitibo mati eloko moko iko chanze wana ezate po azo merite prophétie en fumukimbangu azo merite prophétie ya fumukimbangu bandi ko balandi emission ba ino to telema. Obozo kawaneza limo kwa ba disciple mfumukusu kia mzala pana na Angola. Na komo ya ngunza dikini. Nimero ya ba testo tope ya ba pele lezali 090-14-74-495. Tope na 082-319-22-25. 082-319-22-25, ceux qui vous bengi biso, trouvez un babino, vous retournez à moutouna, pe ngunza dikini, pe bokomel biso testo na ba numéro na trotanga, ngunza dikini, ngunza tomani ko chite, penza pa matin émission na biso, trope sabino penza 3 minutes, trope sabino penza 3 minutes, oe ko sa la ete, bon meka, ko conclure, ko lande la maetali, Mais je suis en train de faire des choses.
dans 3 minutes, on a interpellation ni beaucoup ça la paix peuple congolais pour repasser le numéro on a mis un téléphone et belé à bandeko balanda qui bino bon ça n'a pas ça continuer ko benga pe ko comme la bino na tina ko tuna mais tuna pe bino boya na bino malobe pa na bino nguza ah matondo mingi na kolike ete bandeko balandi toy ba ete mondele apesi biso azaka ka toujours ko nyoko la biso alors po biso to zo bonsomi ya solo to zongela nzamba ba koko pamba te na isika ya mfumuke mbango pa nzamba ba koko na biso nde isika solution ezali. Lokola mokonzi mboka lobike tozali n'importe quel peuple te tozali ba descendant ya Mukimbangu ya Kimpavita Muzee Kabila makila wana ndenge sopanaki ezali ko kosala quelque chose po na biso soki biso to beleli yango tokomona ete bakolamuka penza bako reagir ke na isika to belela ba Maria ba ba, ba Jean ba Neos wana toyebi bango te toyebi bango te bazali po na biso te namoni nde tobele la milimu ya bakoko na biso na kolikia mai tozo talisa eza na tina makasi pwete biso baindo tobunga nzela tolanda biyamba yamba ya pamba pamba oyo ememi biso pas lelo beglize tondi ebele kasiki motema mabe ezo koba elateli ezo bongwa na te ba, mama bazo tika banzoto bolumbu libanda kulu na ezo ya makasi me beglize eza chaque aveni. Mais ceux qui t'ozongeli nzamba bokoko epa ibolingwe zali na koliki ete kuluna ekosila bomoko ekozonga kuwela na ekozalate tukozana confiance na mokonza mboka na biso pe tokoyeba kobatela bango biso nde tokobatela mokonza mboka na biso enoke ba ba ya kopesa kayeba injonction sengeli biso to telema to lobakeno benjonction wana tolingi yango te biso tokosalela lelo soki shina telemi po azongela ki kiltir na ye maote tumu ye wana apesi bokasi na ba chinois ba komi kokela o bakeli yango mobutu azwaki bokasi ya kozongela retour à l'authenticité we lobela ki ye maote tumu kasi lokola babondisi mobutu lokola tozwi mokonzi ya mboka na biso na eleko oyo o alingi kozongela bonkoko wazana kati ya mfumuki mbango esengeli tozala sima na ye po ete biso pe tosambela po na ye po ete biso banso tozongela bonkoko lobi tata mokili asunga biso mindele bakomi na suka ti bazoloba makambo wana bozela kaka 2018 ezoya bokomona mayeko yindela bango esengeli baya kosenga biso pardon soki basengi biso pardon te bakomona oyo ekoyela bango pamba te makila ya bakoko oyo esopanaki lobake mabele todefaka yango baya kolakisa biso esika mabele na biso ezali tokende kovanda me soki eza mabele na biso bakita bamata liwa ekozala pona bango kufe ekozala pona bango nzale ekozala pona bango nyonso ya mabe ekozala pona bango biso te bonsomi na bonsomi nde oyo alitutami ayoki pasi nimero na biso ya ngwana bobenga biso na koliki ete na mwa bulai to bozindo nimero na biso ezali 09 14 74 495 09 14 74 495 nde tango bokobenga biso oyeba na kosola pe koyanola malembe malembe to pe mokolo mosusu tango na emission mosusu ekoya tokoyeba bongo na kolimbola mai mosusu oyo tozali na yango botikala malamu na mwa bokuse mai tozalaki na yango mpona kotalisa yango wana ndeko journaliste esengo pesa yi wana ezalaki maloba ya suka ya mokolo molelo ya emission epai ya moko ya badisciple ya mokonzi ya bangunza nyonso na kati ya religion africaine fumukusu na komo ya ngunza likini nde tata mama esika ozwami towelani okofingafinga te oyo toyebaki te mpona nini lelo ezoloba mapa ya bangunza toza lelo lesel peuple bakoko baloba nda kolalaka te jamai okoki koyeba esika etangaka elingi koloba mpo oyeba esika ndako etangaka il faut ovanda na ndako wana to olala esika na ndako wana koma fetil ne egrandi na kati ya afrike mundele mpe ne egrandi na kati ya erope mais mundele alongo erope ayeti na kati ya afrike abetela abanda kokomelanga bahistware ya afrike oyo ye abotama te esika ya botama te akoleli te azobetela biso lisolo ya biso bato esika tobotami wana tokoleli wana ye akomobetela biso balisolo eske vraimen bomoto na biso ezali eske biso mpe tokoki kobetela bamindele histware ya erope esika bango babotami bakoleleli soki eza bongo te nguza leki nalobi awa makambo ya kolata kolia bisuka ya dendo makoso eske bendeli makoso eza biloko bato bakoki kolia kolata batombola eske bandeko balando bozolanda biso penza basuvetimo tolati tokoki kosangisa ango mpe ke na erope etekama soki ekosalama te mpo na nini bamindele bazotindela biso basuvetima na bango ezotekama eske consideratio ezali lipanda vraiment oyo biso bakoko naso babundela vraiment ti lelo tozwa yango mpenza na ndenge ya solo to banguza baza na raison tata mama nguza leki nalobi eloko etushe biso histware ya mwana mwasi ya 22 ans batumba na moto
Nous sommes tous les gens qui ont été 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 bakata kingo baki basale yango mes nguza likina lobeli ke batela ya roi nzinga nku poison nyoso wana soki vraiment système éducatif do tangela yagine intérêt na biso ba noir balinga batangisa biso ba iloko la poza bevenement makase lekana na katsa ba mboka na biso histoire ya ba roi ba betela biso te mais botela batangisa biso Diego ka batangisa biso Jeanne d'Arc tata mama nga mitune zaki ya ngai biyano zaki ya ngunza dikin ndeto baneli numero ya ngunza dikin moto nyonso alingia kota na contact na ngunza dikin abenga bango na plus 243 90 14 74 495 plus 243 90 14 74 495 to biso bozana na Congo robeta kaka 09 090 14 74 495 090-14-74-495. Mais nabino batuno so bosa bolibo sa la droit de réponse, c'est pas un gounza dikin, to bosa ane débat. So bolibo kota konta une émission ba yin doto telema, bobe nabiso na 082-319-2225. 082-319-2225. Topé na 089-73-29-974. 089-73-29-974. Wale zali numéro ya contact émission ba yin doto telema. Ba o bazali banda borobeta plus 243-82-319-2225. Nde mouno so roulou kwa deba nan gou zali kini to droit de réponse. Abe nga msolo ba numéro na touroyan. Mende kimi enzambe kwa kouzana bino to fouta na posto zali kouya. Maton.